Video Kinshasa. Video Kinshasa. Sikoyo tozokende kolobela rapport sexuel ya malamu. Rapport sexuel ya malamu ezali ndenge nini? Rapport sexuel ya malamu ezali rapport sexuel oyo ntango ozali kosala yango, tshombo eza ya kotelema. Tshombo wana ezali kotelema mpe ezali na maladi ata ya moke te na kati na yango. Lokola tshombo wana eza na maladi ata ya moke te na kati na yango, okomona rapport sexuel wana ekosalama ya malamu. Mpo soki etelemi, ekosala mosala na yango, ekobeta coup numero 1. Soki ebeti coup numero 1, ekotelema lisusu. Soki etelemi lisusu, ekokende na deuxième coup. Tshombo ya ndenge wana tozali kobenga yango tshombo vivant en bonne santé. Yango oyo, ndenge ozali komona yango boye, ezali tshombo moko normal. Okomona ke misisa na yango nyonso ezali polele, ezali bloqué te. Mpo soki misisa ezali bloqué, tolobelaka likambo etali moteur bloqué. Ntango moteur ezali bloqué, ezali kotourner malamu te, moyen tshombo mpe etambola malamu ezali te, moyen esala rapport sexuel ezali te, parce que ezali bloqué. Oyo ezali vraiment tshombo moko vivant en bonne santé. Yango nde esalaka rapport sexuel ya malamu. Rapport sexuel elongobami, ekobeta bacoup ebele. Tobengi yango rapport sexuel ya malamu. Ezali rapport sexuel ya mabe te, mpo esalami na tshombo oyo ezali ya bonne santé. Yango wana eza nango na taille na yango normal. Video Kinshasa. Video Kinshasa.